la mwe komeli bana RDC nangonga oyo BME Bimuntsai Electrical ezali société oyo ezali établie na Afrique du Sud et kambami na ba congolais expérimenté na entrepreneuriat industriel pe maintenance. Ba memeli biso solution pour na ko réguler circulation routière na ba service lokola installation pe montage ya ba feu de signalisation, installation ya ba panneau de signalisation, marquage des routes pe na ba besoin mususu o etali sécurité routière na kati ya République démocratique du Congo. BME ezali pe ko sala entretien na maintenance ya ba matériel, fournisseur ya ba kit pe accessoires nyonso ya ba feu de signalisation ezali Bimuntsai Electrical, équipe yaba professionnel. Ezali wana pona bino e contactez bango sikoyo na numéro plus 27 73 14 93 220. Tope lisusu na adresse email muntsai@yahoo.fr. Bimuntsai Electrical e loko ya talo to bombeli bino e ezali nde confiance.